Chefi Andi Ladio Muzulu. Verset Mokon, verset à 12. Siko Torozwa Mobe Konabiso, Namokanda, ya Deutéronome. Nenge Toyebi, Torozwa Deutéronome, chapitre 5, Torobanda na premier verset, Torosuix en 21e verset. Ce qui est aujourd'hui, tu retends la coba tata, moi, n'avais tata moli mon centre. Moïse convoqua tout Israël et leur dit : écoute, Israël, les lois et les ordonnances que je vous fais entendre aujourd'hui, apprenez-les et mettez-les soigneusement en pratique. L'Éternel, notre Dieu, a traité avec nous une alliance à Horeb. Ce n'est point avec nos pères que l'Éternel a traité cette alliance. C'est avec nous qui sommes ici aujourd'hui, tous vivants. L'Éternel vous parla face à face sur la montagne du milieu du feu. Je m'étais alors entre l'Éternel et vous pour vous annoncer la parole de l'Éternel. Car vous aviez peur du feu et vous ne montâtes point sur la montagne. Il dit : je suis l'Éternel, ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité de père sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'à la millième génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Observe les jours du repos pour les sanctifier, comme l'Éternel, ton Dieu, te l'a ordonné. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bœuf, ni ton âne, ni aucune de tes bêtes, ni l'étranger qui est dans tes portes, afin que ton serviteur et la servante se reposent comme toi. Tu te souviendras que tu as été esclave au pays d'Égypte et que l'Éternel, ton Dieu, t'en a fait sortir à main forte et à bras étendus. C'est pourquoi l'Éternel, ton Dieu, t'a ordonné d'observer le jour du repos. Honore ton père et ta mère, comme l'Éternel, ton Dieu, te l'a ordonné, afin que tes jours se prolongent et que tu sois heureux dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point,
Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain. Tu ne désireras point la maison de ton prochain, ni son champ, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain. Na kombatata mwana pe molimo mo centre. Amen. Tozongi lisusu na tour de chant na louange ne touti koyemba. Yo jambe. Yo, Jambe,
Na kombo ya tata, mwana pe tata molimo mosantu. Sikoyo tokozwa mokanda ya nzambe, poto tanga ba texte na biso di jour. Na baye baye na sima, toko rappele ba chapitre totanga liboso. Totanga ki mokanda ya nzembo na ba yuda to pisom, na chapitre 33, tozwa ki verse mokora ka 12e. Après, tous les cas qui n'ont pas mokanda ya mobeko, to Deutéronome, Tozwaki chapitre 5, du 1er au 21e verset. Siko yo mikanda ya biso tokotanga ezali mibale. Mokanda ya liboso ezali mokanda ya Esaïe. Tokotanga na Esaïe, tokobanda na 1er verset, tokosuka na 4e. Mais au regard de Kitati, na sait qu'on a reçu qui s'est reçu dans la quatrième. Esaïe, chapitre 1, toujours premier verset, toujours qui s'est la quatrième. Mokanda ya mibale, Esaïe, mokanda ya Malachi. Malachi, chapitre 3, toujours dans la dixième verset, toujours qui la douzième. Malachi, chapitre 3, Tobani na 10e, Tosuki na 12e. Tobondela. Na komba tata, moi na ampe tata moli momo santu. Nzambe na ngai, papa simo kimba mkiangani. Tango oyo, bana na yo baye, pona koyoka mungongo na yo, koyoka liloba na yo. Papa, ngai na mikokite, utilisez-la comme instrument, olexila, message na yo, oyo bana no ba yoko na mokola lelo. Kimia na yo to sengi ne bandelipe suka, na kombo na yo, tata, mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Batete oye bale, pourquoi, pona nini bale, bibe, pona nini boye, ye kaka mutazali, komona oye zali kwa yali boso, ye muta yebi. Nyo soye azali koloba na biso ezali pona bolamu na biso atuni kati na biso na la iswa na kimona meso tolingi nini ye moka lobi ah malamu kimona meso pote mabe esili koleka bato bazali kotila bato ba poison bazali kobwa ke la bato mbasu est-ce que makambwana kati na biso bakimbangi se koki komonana. Tous en abolingo. Tous linga na vraiment, tous tika kosala na la mabe. Ya lobi, to bandeli na zéro. A lobi fini la récréation. Nya na yebaki. Ta la grâce, oa si liko pesa. Pote alingi to bika. Mikole leka ka lobi, silanso nga ina lati. Batu bakani si nazali ko mona te, men nyo so ezali ko leka. Nazali komona na ngai alobite lingomba na ngai koti desordre mobulu ekoti makasi kati na lingomba yango na bengisi batunoso boya na lukutakano pote to bongisa tozon sa lingomba ndenge kozala akoti si lukutakano lelo lingomba ezali ya kotela mapona nini biso noso tozali kozela signature alobiye nanu asinete me abengi bana na enyoso bazonga na lingomba. Nyoso bazali na ba punition a longoli pote posa na yesa likaka libota na yesengeli ebika pote alapa kinda imoto moyindo akosepelisa ye yango ba tata pe ba mama totosa eloko mosusu kolongisa biso ezali te ezali kaka mibeko ya tata nzambe soki totosi yango tokolonga soki totosi yango te ekozala pasi tutolonga matei na biso tokodevelope sakaka libota ya nzambe. Neri tobani na piso mkuna, esengo, na libota oye ponami, na ekolo oyo nzambe azali nzambe na bango. Toye na mobeko neri tolobi. Tata nzambe aponaki bana Israel, lelo aponi biso. Tango nyoso nzambe aponaka libota, ifo kosala kakeba. Soki botamboli neri ya, alingite pasi koyaka, kopesa bino mukongo apre, aoya korekipere bino apre. Donc, kozanga kotosa mobeko ya tata nzambe ekoyisaka mpasi na libota.
Ce qui bana Israël, ba kota ki na boumbu, na ti na kozanga kotosa. Bisope, so ki tozali kotosa te, toko ki kobonde la nandengi nyoso, tatan zamba koyoka bisote. Esengeli totosa mibeko na ye. Toli nganzambe na biso na motema, na biso mobimba, na makansi, na biso mobimba. Kolo Yesu ya rezi, marikara na makamu mibale. Alubi linganzambe na yo na motema, na yo mobimba, pe makansi na yo mobimba. Pe linga mo ninga na yo ndengo ko milinga ka yo moko o yo ko linga basala yo te ko sala pe moninga te to e ba ko sala sana to e ba ko memana ba kilo tata moli mo mo santu ya ko resume na biloko misatu bolingo mibe ko pe misala mama ya likambo ezali ya ko yoka te ko yoka to zali ko yoka na so malamu tala ndengo to fandi kimia. Au Kansa, tu sais, bata ou Yakutosa. Parce que moi, tant ou mouquier, tu bongoli, n'avanza me commisant. Makelele. Tata passer, tant nous, Azaluko beta sete. Azaluko yamba conseil ecclésiastique, tant ou nous, Azaluko beta sete na likambwana. Alobi bote ya makelele le kimingi, katinanda konanzam. Mais bambou tapé basali koteya ba kozonga lisu na conseil paroissial asa kozonga la kala likamba makelele pona nini amoni changement ezalité posa na ezali changement ezala awa tokoyaka kokumisa tata nzambe ndenge tokaki papa songya nzila ndenga zali koloba toyaka pona kubikisa milimo na biso toyela eloko mosusu te. Tukuyaka awa kuyoka liloba ya tata nzambe, pona kubiki sabili monabiso. Tango tozali kuyoka liloba ya tata nzambe, tango tokotosa yango, tukuzwa kimia na mabote ya nabiso, tukuzwa mapamboli, tukuzwa la malamu. Kasi soki biso tozali kutosa te, tukuzwa nini? Nenge toyoki papa bondeli. Bisengo nyoso na libanda totiki yango. Poso mobimba usali. Bamsusu basali butu balamuri masali kake fort pote ezali mobeko kozanga nda kwa nzambe ezali mobeko kasi soki tozali koya tozali kotosa te tokozwa nini na suka mokolo ya yenga totosa kayango lubi tango na landisa culte matinal na yoki papa pasteur ya ville sainte alobi likambo moko susu. Pona mokolo ya dimanche, pona kotosa. Biso tokozalaka soki moninga azwi likambo ya liwa, omona tokobosa na ndako ya Nzambe. Soki likambo ekwa dimanche, omona ba misusu olie baya ndako ya Nzambe, bakoya te bakeyi kovanda esika matanga ezali. Balekisi pe journée mobima ya dimanche kuna. Papa Simo Kimbangu kiangani likambo wana, aza nango esengo te. Nayokaki papa pasteur ya ville sainte azali koloba. Alobi mokola nzambe il faut kotosa yango même soki li muninga azwi likambo okene ko assister ye mais soki ezali dimanche il faut koya liboso na ndako na nzambe tokumisi tata nzambe tosali misala na ye na suka ya ndako ya nzambe nde okoki kokende kuna mais okoki kozala te okei na yo kofanda journée mobima dimanche kuna pona okende kosunga muninga likambo wana tata Simo Kimbangu azali nango esengo te yo bakotya yo absent. Ndengi tolobi, mama ya likambo, ezali kotosa. Toleki na tina ya mobeko. Totangi na mokanda na biso ya Ezayi. Ezayi ye, azalaki profete na bana Israel. Na tango Ezayi abandaki musala, Israel ekabwanaki ekomaki royaume. Ekabwanaki en deux parties. Tozalaki na royaume du Nord. Kuna ezalaki Israël, capitale nango Samarie, et royaume du sud né Juda, capitale ezalaki Jérusalem. Nando yebi na 12 tribus ya bana Israël, na nord kuna nde ezalaki 10 tribus, na sud ezalaki 2 tribus, donc ezalaki Benjamin pe Juda. Et Esaïe nde ayi kotanga na tango wana nde Esaïe abimaki. Na 12 tribus wana babosalaki tata na 10 tribus plutôt babosalaki tata nzambe bakotaki na nzambe ya Baal
Roi oya zalari kuna apotaki na bavo tout ça babosani bapesi tatan zambe mokongo batei batei bango babazo ko yokate tatan zambe a livra ki bango na basyrien basyrien ba domina ki bango bapanzi bango poete bana israël babosa na bokoko na bango nde na royaume du sud le tolbe zaki juda nde ezayinde abima ikuna po na kotea. Yango chapitre totangi prophétie à Isaïe à savoir qu'on prophétisait tokotan na sous pour une meilleure compréhension na lingala et moniseli oyo ezali mwana mobali ya Amos. Amonaki na tina na mokili ya Yuda pe na engumba Yerusalemi. Tango Ozias, Yotami, Akaz pe Ezekias bazalaki bakonzi ya Yuda. Isaele atombokeli Yawe. O lola yoka. Mabele pesa matoyi pona koyoka. Pambate Yawe nde azali koloba. Na boko libana pe na kolisi bango kasi batombokeli ngai ngombe ayebi nkolo na yango ani pe ayebi elielo oyo nkolo na yango apesaka yango bilei kasi saele ayebi te bato na ngai basosoli te mawana yo ekolo ya bato ya masumu bato oyo batonda na mabe libota oyo esalaka mabe pe bana mabe batiki yawe batioli mosantu ya Isaele pe bapesi ye mokongo ndenge toyoki tata nzambe azali na regret mpona libota na ye ya Isaele abengi likolo na se bazala batemwin na maye azali koloba alobi ngombe ayebi nkolo na ye mpunda pe ayebi esika akolela kasi saele ayebi nzambe na ye te batombokeli ngai bazali kosala bisalasala babosani bamipesi na masumu bazali kosala mabe entre bango na bango koniokola baorfelin soko otali ntina suko komona bagrefe nyonso wana ezali kasi azali kosenga repentance pambate alaka likambo na bakoko na bango ete akosepelisa bango isaele abosani tata nzambe bazali kosala mabe mibeko na ye bazali kotosa te bazali na bomemo me bomeko na bango bazali kobenefisie nango te bapaya nde bazodomine bango mpo na nini babosani tata nzambe bapesi ye mokongo wana ezalaki ne tolobi na bayuda kasi lelo ezali ngai na yo kimbangiste libota ya tata nzambe ye nde moto aponi biso mpo tozala bana na ye libota ya basantu libota ya banganga azali koteya biso ntongo pokwa mpo ete alingi mpasi oyo tozali nango esila bakoko na biso banyokwami 4400 ans na mpasi ye amipesi mbeka abibotibo kosepela kasi ndenge tolobi ntango tata nzambe azali kotambwisa bino ntango nyonso bokosala mabe akopesa bino mokongo tozali koyoka tozali kolela soki totali na este pasi ma libota oyo ezali na tata nzambe bazali komona pasi ti ntango nini guerre wana ekosila ye azali kosenga biso kaka eloko moko tozongela ye tobongwana tosalela ye na solo tolongola mabe kati na biso biso na biso tolingana tozala na bolingo totosa mibeko na ye soki te ekozala na biso mpasi dimanche passé papa diakre ateyaki nakolanda ye na bokebi na message oyo abandaki kopesa soki otelisaki message ya regret azali koregrete na oyo ayi komona mpasi mpona lingomba na europe plus précisément na france papa kulutu
lingomba na ye kati na France to komisi ya ndenge nini ye alinga ki lingomba etambola ndenge nini to kangi dimanche na matei jusqu'à tel point ayo qualifier bandimi ben okele les indisciplinés to kangi na matei pona nini pona kozanga kotosa tatanza même tazali ko loba bongo soki bazali ko pekisa likambo malamu to yokaka balobi na biso soki lelo tozali kosambela na metro ezali pona nini toto sakite makelele kaka omoni mokati mbila oyo akwei na tonga kopesa mayele na baibaroya na pokwa bazali korapele biso ne totangi na Deutéronome biso oyo toye korejoindre Saint Denis na Pernetti tozalaki te toyeka korejoindre na Saint Denis me bango bazali na Pernetti bazali koloba na biso soki lelo tozali kosambela na bametro ezali mpona makelele totika makelele ntango tozali kati na ndako na nzambe balobi na biso ye moko tata kisolokele tata nzambe asa apekisi mbala liboso apekisi ya mibale ya misato tozoka te alobi vous êtes les indisciplinés ah, biso sikoyo toye ntango bango bazobi biso bite biso na Pernetti tozalaki te ezali bino ma bizaleli oyo bango bazwelaka etumbu yango oyo biso tozali kosala seke biso mpe tozali na kati yango batata bamama ndenge tolobi ntango nyonso tokopesa tata nzambe mokongo ntango nyonso tokozanga kotosa maloko na ye tokozala na mpasi toki na libondeli eloko nini ekozanga ye eloko nini kozanga papa Simo Kimbangu kiangani po ete abikisa biso me ye alobi tozongisa lingomba na ye ndenge ezalaki malgré na este ya mboka guerre kolia na pasi me botala mokili na biso nde nalobi soko otangi isaya na chapitre wana ezali nyonso okomona ndenge ezali kuna mokili na biso ezali na nkita tozali na richesse okobwaka eloko epai nyonso eloko ebimi me bapaya mutu bazali kodomine bapaya nde mutu bazali kobenefisie na richesse nyonso mpona nini biso tozali kotosa te tokaki dernièrement papa molimo mosantu alobi mpona likambo ya ngola alobi ya solo papa mbenza alobaki diama ezalaki kuna esengelaki baya 10% kaka mpona kotonga yerusalemi me lokola batosaki te lelo baza na mpasi ya angola oyo toyebaki eza oyo eza lelo te donc malamu tosepelisa tata nzambe kimbangise tozali libota na ye libota ya banganga ye moko alobi ke lingomba na ye ekomi na desordre mpona nini soko olandi na maloba ya papa diange nalobi ke le vrai kimbangiste ne vont pas vous décevoir. Soye papa diange nalobaki le vrai kimbangiste seke kati na biso ezali le faux kimbangiste papa nsongi ya nzila kuna na nkamba mpe ye mpe alobi soki lelo mobulu ekoti na ya lingomba parce que il y a le faux kimbangiste l'église est infiltrée yango tozali komona pasi ezali na lingomba tokolanda nanu nzembo moko ya bagitariste bongo tolanda maloba eza kuna pamba te papa diange nalobaki yango nioka zambi zikotele munzo muvidisama meme mase tokolanda ezali nzembo na lingala presa kosunga biso mwa moke tolanda nzembo wana Sepela na yebiete banguna ba
koti onako kobumisa bampa te pwete balonga te libe kobolingo misala misengani na babu na mi bokonzi bomengo mpe olo biwelani na bakangi nzela Kimbangiste libota nangai kati na bino banguna bakoti neni tozali koloba les infiltrer banguna bakoti pona ko bebisa musala kasi bino bozali libota ya banganga bolonga bango bokolonga bango neni na mabondeli tozala makasi na mabondeli Et la ka ezali toko sepela. Ata ko umeli toko sepela. Nango ba tata na ba mama ndenge tolobi. Tozali libota ya tata Nzambe. Tango nyonso toko pesa mukongo. Tango nyonso toko tosa te. Pasi eroyela biso. Ako sanctionne biso. Mais soki totosi toko sepela. Mardi tolandaki ye. Na nyonso ya lobaki ayeko resime. Après ce soir, c'est y a basé Kazomi. Alors, bien pas sur Zali et aussi la Nango. C'est y a basé Kazomi. Tu es bien. Mitanu ya mayele, mitanu ya bazoba. Tu es barrette, tu salues cause la ilaka. Après ce soir, ilaka, malamu tu milengele. Tu sales l'ensemble na solo. Toto samibe konaye, tu sana bolingo, tu sala misala. Et le komosusu et kolongi sabiso ezalite. Ba sekreto sa Nicolas ali ko pe sabiso. Nere to lobi ba tata pe ba mama to konoka lokola mvula te. Mokolo na mokolo to zali ko yoka matei. Tata moli momo santu asali ko loba. Lokola papa diacre Gérald do loba ki me yo zaki mbangiste. O sali semaine mo bimba même mungoka nzambe na yo yoki yangoti. So qui t'a installé, tout l'andarba culte matinal, tout l'andarba message, nous sommes à l'oukopesa. Parce que la foi vient de ce qu'on attend. Toko kola na kondima, so qui t'a zali koyoka. Kaso qui t'a zali koyoka, te yo se la haka dimanche à wakak, ou kola na bondimi na yote. Donc maman yali kambouto se repentir na mukanda Isaïe. Toti kako sala mabe, toto sa maye bazali ko loba na biso. Tant bah lobby na biso te awa to yaka pona ko kumisa tata Nzambe to sala kana kati pona ko sanjola tant we ko kokabaluka ba koral pote yemba batunyo solibanda mala mutoto sama ibazali ko loba na biso kati ne siko makelele to tia kate so to zali ko tia makelele to yemba ba loposo moyino ndenge musindenge ni Botala kaka moko wa oyaka paraza soka ya vandi na batatana. Po bomona ya bouger za la kapasi. Tanga vandi azaka observer kaka nyonso ezali koleka. So balobine telama atelami akeli banda zonga azonga vandi. Mais biso bozana kati ya ndaka nzambi.
kokene gauche droite kokene robima kozonga mais awa toyaka na présence ya tata Nzambe. Vendredi tozali na réunion à conseil paroissial batela gibiso susu bandi moko papa diangenda azali koloba et ça la kanga pasi soki na moni bandimi bazali kosolola na kati ya ndako Nzambe alobe ça la kaye pasi ba ebite ke bayaka na présence ya tata Nzambe. Il y a un tatape ba maman to renoko alokola mvula te maman ya likambo to bongwana changement e monana na bomo ina biso soki to bongwana te to bana kolelaka pasi to bana kolelaka pasi a papa nazali kosenga kolelana nga uzali koyoka te ma il faut to sala nanu examen de conscience etamboli na biso ezali ndenge nini est-ce que tozali ko tosa ma ezali ko pesa biso soki tozali ko tosa te ozala pasi. Toleki na mokanda ya Isaïe. Tokei na mokanda ya mibale oyo totangi na Malachi. Lelo ndenge tolobi, tozali na matondo. Donc mokanda oyo tozwi yango na tina ya matondo tozali nango. Prophète Malachi nde akomaki yango nde tolobi totangaki na chapitre 3. Tozwaki 10e verset na 12. Boye, bomema biteni na bino nyonso ya zomi na mobimba na yango na ebombelo bomengo ya tempelo po ete bilei ezanga te kati na ndako na ngai na bongo bomeka ngai elobi Yawe mokonzi ya mampinga po na kotala soki na kofungolela bino te maninisa ya lola mpe soki na kosopela bino te lipamboli na ngai na bofuluki oyo ezanga ndelo nde tolobi mokanda oyo Malachi nde mutakomaki yango alobi bomemela ngai 1/10 ya reveni na bino bakopesa dime na ndako ya tata Nzambe bilei ekoki kozanga te bopesa bomeka ngai bokomona ete na kofongolela bino baporte ya likolo na kopesa bino mapamboli bokozwa mapamboli. Lelo tozali na matondo ne tolobi tobongisi ndenge nini toyeli ndenge nini tomemeli tata Nzambe ndenge nini na maye nyonso biso tozali kozwa ye asengaka 1/10 toya kopesa ye moko na moko toyebi ndenge toyeli soki tolingi mapamboli toyebaka kokabela tata Nzambe parce que ezaka dona dona Nzambe apesaka eloko na pamba te il faut osala omerite. Lelo tozali na matondo ne tolobi toyeli ndenge nini topesa na tata Nzambe bilei ekoki kozanga na ndako na ye te na komba tata mwana mpe tata molimo mosantu amen totelama tobondela. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Te Seigneur Nzembo. Bino libotali Nzambe wa bomo bi a de. Bino libotali Nzambe wa bomo ndenge nini bokoki makanda ya ye. Bobo sani misala e alingaka o mabota maye aponoko
Zambe uta e bandeli ya kobonoko. Yokoli botoko tia mabota maso. Soki bota mboni nandenge ae. Mwinda mwaye moko ngenge la bino. Bino li botalia nzambe wa bomboy. Ndenge nini boko ki makanda yae. Bobosa ni misala e alingaka. O mabota maye apono. Du Père, du Fils et du Saint-Esprit, avant de passer aux communiqués, aux salutations, nous allons demander à maman évangéliste, maman Marine Sangani, de passer devant pour le matondo. Tata Mwana, pe Tata Molimo Santu, Tolingito, Kota na programme na biso ya matondo.
na yango ya liboso tokosenga mama pasteur Dibungu aya kopesa biso libondeli to bondela na bolingo na bino misato ya bule nzambe tata nzambe mwana nzambe tata molimo santo Yawe nzambe ya liboso papa tozongisi matonde na matonde pa yo tata ya bulingo. Na ndenge yo batele biso banda mokolo wa lenditi, mokolo wa lelo ayenga. Ezali na makasi na biso te, ezali na mayele na biso te, kasi ezali mpona bulingo ya yo tata nzambe. Ndenge olinga biso banda ebandeli na mokili, yango tango yoso zali kolakisa tina mokolo mwa lelo yo. Magre boboto na yo, magre bolingo na yo. Mais tata tala mitema na biso makasi, mitema na biso mabe, yango na papa to sengi bolimbisi tango yoto kosenga bolimbisi, limbisa biso papa, petola biso, ndenge o petola kindika ya kopola yo komaki ya kitoko papa, petola pe mitema na biso, pote ezala kitoko tango yose ekembisaka yo, tango yose kumisaka yo, tango yose sanjolaka yo, tango yose pesaka yo lokumu. Mpote maye masi yo zali kopesa biso butu pe moyi mastika la kati na mitema na biso mazala okola mayo yeko lekaka pamba teme mazala mayo yeko vanda kati na mitema oyeko bota mbuma kama na kama mpo yeko pesa lukumu na yo ya wenzambe na biso ya sole ye biso kati na esiko yo mokolo mwa lelo programi yoso ya wenzambe tutiki kati na maboko na yo tika te otambusa biso lokola ezali bolingo nope mawa na yo na kombo na tata mwana Petata molimo sante. Amen. Amen. Programme tous ali ko kota ya matondo. Matondo elingi koloba nini? Mbula mobimba to sali. Tata Nzambe apesi biso makasi. Malgré ba difficulté ya ndenge na ndenge. Mbe to sali. Na oyo nyoso to sali tata Nzambe asenga kabiso moins 10%. Ya oyo to gagne mbula mobimba yango to benga kamatondo to dim to sali misala ya ndenge na ndenge metango to yaka kopesa matondo to yaka kopesa ngone sengo pamba tendenge bakuti kotangela biso na texte awa ya Malachi 3 10 à 12 to yaka ne sengo kopesa mbongo to biloko oto sali epa ya Nzambe na biso wete Nzambe na biso na ndako na ye akoki kozanga eloko moko te Papa Simon Kimbangu, tango batuni ye, ozoko tonga lingomba, ozwi mbongo wapi, utoko zwa mbongo wapi, meya lobi nazana batonanga. Po ayeba kete, tango nyoso o yako bindama, akutana simaza na bana ye, bangonde bako ya, bako toni sandako na ye, pwete mutu nyoso kwa yana ndako atata na duso akulia. Dimi topesa kamoko na moko ayebi ndenge o ya zwili. Bakati la kamutu montante, meto yebi kezali, 10% ya oto ganyen mbula mobimba. Tozana bandaki sa ebele ya ba nani ana safira, basala kabila nana bango. To yebi lisolo wana, to kende musika teme, moko na biso a yebi ndenge o ya zwili, e ndenge nini ya kupesi lepa Nzambe na ye. Men Nzambe na biso ye moko mutatia 10% ya ngwe kumamena bibu, ya oto ganyen mbula mobimba. Ya lobi boya, boya kopesa nga boti anga l'épreuve, bongo bota la soye na kofungo ya la binote. Abima bota mingi bako kamo abino na ndenge o bino boko pesa la pwete boko zoa. Ba benediction en abondance. Na yango, tango o eko ki pwete, bi soto kota na programme na mbonga oyo, toko ako pesa matondo na biso, toko ako pesa ango na esengo nyoso, epa ya Nzambe na biso. Poso kito vandia wa lelo. Moko na moko tezi makasi tokomi awa mpona bolingo na ye mpona bolingo na biso te na yango tolingi tokota na texte na biso ya matondo texte na biso ya matondo tokozwa ezali na psaume 136 psaume wana tokotanga eza mwa molai me a chaque fois nga nakotanga phrase biso baso assemble tokozongisa car sa miséricorde dure à toujours. Les alibas rituels, il y a une goba la biso. Il y a solo, mingi ba auto yébite, après te mitou na ramendengeni ni makamwa bweme, les alibas libo, et na banza tolo na kamba,
bazali kuexpliquer ba rituel na bisa lingomba ndenge yango etambolaka na yango tokobanda kotanga texte na biso chaque phrase nga na kotanga biso assemblée nyonso tokozongisa car sa miséricorde dure à toujours na yango tokosenga biso banse tokoba kotelema po tokoba kokota na programme na biso ya matondo. Tu bandi kotanga na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Louez l'Éternel car il est bon. Car louez le Dieu des dieux. Louez le Seigneur des seigneurs. C'est lui qui seul fait de grands prodiges. Celui qui a fait les cieux avec intelligence. Celui qui a étendu la terre sur les eaux. Celui qui a fait des grands luminaires. Le soleil pour présider au jour. La lune et les étoiles pour présider à la nuit. Celui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né et fit sortir Israël du milieu d'eux à main forte et à bras étendus. Celui qui coupa en deux la mer Rouge qui fit passer Israël au milieu d'elle et précipita Pharaon et son armée dans la mer Rouge. Celui qui conduisit son peuple dans le désert. Celui qui frappa des grands rois. Qui tua des rois puissants. Sion, roi des Amoriens. Et Og, roi de Bazan, et donna leur pays en héritage, en héritage à Israël, son serviteur. Celui qui se souvint de nous quand nous étions humiliés, et nous délivra de nos oppresseurs. Celui qui donne la nourriture à toute chair. Louez le Dieu des cieux. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Kabola ndenge toko bandela programme na biso toko bandela par groupe na défilé ezali kambo ya esengo pe na limemi ya nyonso toko bandela na côté ya scout donc to bandela na souke pa boy scout dirigeant koreki ba mama donc à chaque fois to bandela ça la rappel mais flukia tambu sa biso to tambu na esengo potoye ko kabela nzambe na biso oyo biso tozwi na mutoki na biso moko na kombo ya tata mwa pe tata molimo santo. Amen.
biso to kosenga na papa évangéliste national a clôturé chambre la prière. Merci. Na kombo ya tata, mwana, pe tata, molimo mosanto. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Papa topesi matondo epai na yo, na bolingo na yo monene epai na biso. Kolala kolambuka ezali habitude te. Na mokolo ya lelo oyo yo bongisaki depuis l'aube de temps, osali ete biso banano na kati na paroisse ya Paris Saint-Denis, toko kisa promesse na yo. Oyo, opesaki na bakoko na biso, na tango na kalati, na tango yo yo zali kotambu sa biso. Papa, bana na yo, biso banso, toye ko pesa na mokolo na lelo, dim na biso, to matondo na biso, epai na yo. Yo ozali nzambe oyo ozali fidèle na ba promesse na yo. Ndenge olobiongo na Mateya opesi biso olobi tozali ko appartenir epai na yo po tozali baponami na yo. Na yango tata, yo olobi soki topesi yo oyo yo osengi biso, yo kofongolela biso mbula ya mapamboli. Yango na tango oyo tozali kopesa yango na maboko na yo, to sengi na yo nzambe na biso okokisa ve to volonté ya mwana na yo moko moko na kati na esika oyo dans tous les domaines de notre existence. Pesa biso mapamboli po ete likeseni e monana. Banda na banzoto na biso, ti na kati na milimo na biso, ti na kati na nyonso tokosalaka ba entreprise na biso. Épanouissement e monana. Poete yo zali nzambe. Yo lobi soki kutu bino batu na mabe. Boko pesa kabino kwa kitoko na bana na bino bongonga nzambe. Yangwana papa, pambola biso, oyo basili kozwa. Pe oyo bazwite me yo yebikati na mite manabango. Poete mbala ya sima to sala le susu makasi. Sangisa biso elongo na kombo ya tata, mwana, pe tata, molimo mosanto. Amen.